sokoli maboko na ina mayiwana ashimba mbongo na Yesu na declare kole ya mayiwana soki muntu baboya yetanga kusokola mayiwana ba oli bakima ibajongera ina koma na Yesu. Yes. Na declare kole ya mayiwana ata muntu akutane bemba sopeli mayiwana tike bembe wane sekwa ono de Yesu. Ata muntu azobera maladi ya grave ya ndenge nyoso tango kusopeli mayiwana ameri yango maladi wane ko despare na koma na Yesu. Yes, amen. Na declare kole ya mayiwana na bisiko sala kabisika musala ekweya soko sopima yowana na bisika musala na yeko zonga normal ono de Yesu na kombo na Yesu. Amen. Na sakoli likolea mayowana de tazanta kezana maboko na yo atokoti na bisi bandoki bazana bisi bakokimi mabango moko na kombo na Yesu. Bapuku ya kindoki na banyawo ya kindoki tango kokota na ndako avec mulangi ya mayowana okomona ikukufa yango moko sakisi sa pazo ono de Yesu. Na sakoli gerizo na kati na mayowana. Yes. Na sakoli favere soko sokoli yango biloko ya malamu ekolanda yo yango moko ekoye pai na yo yango moko apati ya leo na kombo na Yesu. Yes. Loba fire 3 fois. Loba fire songi songi. Loba fire makasi na yo kayo. Loba fire kondima na kombo na Yesu. Loba Yesu. Naza millionnaire a partir ya lelo na kosimba mbongo ona na simba te na kombo na Yesu. Loba fire 3 fois. Amen. Betere Yesu maboko makasi. Acclamons très fort Jésus. Open your Bible in the book of Job chapter 33 verse 14. Fungula Bible na yo. Job. John. Mokanda Jean. Job. Job. 33 14. Job 33 verset 14. Job, on voit verset 14, qui se lit dans le nom de Jésus. Dieu parla cependant, Naboye Nzambe alobi, tantôt d'une manière, d'une autre. Nzambe alobaka lolenge moko to mosusu. Et l'on n'y prend point garde. Pe bato bako yoka te. Il parle par des songes, Alobaka na ndoto, par des visions nocturnes, na ba bemoniseli ya butu, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil. na tango bato bakoti na pongi ya mozindo. Sont endormis sur leur couche, Tango baza ya kolala. alors il leur donne des avertissements Nzambe azokebisa bango. et met les sceaux à ses instructions. Pe azotia ndanga na ba instruction na ye. Afin de détourner l'homme du mal, Pona kolongola moto na mabe, réservé de l'orgueil. pe pona kobatela ye na lolendo. Amen. Go in. Pastor King chapter 3 verse 4. Kende na 1 Roi chapitre 3 verset 4. Pastor King. 1 Roi chapitre 3 verset 4. Mokonzi ake na Gabaon mpona kombeka esika ya kombeka ezalaki. Salomon apesaki 1000 holocauste na etumbelo. L'Éternel apparut en songe à Salomon pendant la nuit. Pe kuna na Gabaon Nzambe amonisamaki epai ya Salomon na ndoto Et na butu. Dieu lui dit, Pe Nzambe alobi na ye, demande ce que tu veux que je te donne. senga oyo olingi napesa yo. Salomon ayanoli. Otambolaki na ndenge ya malamu ya sembo na David mosali na yo papa na ngai.
po atambolaki liboso na yo na bosembo na motema malamu liboso na yo. Tu lui as conservé cette grande bienveillance et tu es un fils qui est ici sur son trône comme on le voit aujourd'hui. Otalisaki ye bolamu na yo mpe opesaki ye mwana oyo afandi na kiti ya bokonzi lolenge ozomona lelo. Maintenant, Éternel mon Dieu, sikoyo yawe nzambe na ngai, fais régner ton serviteur à la place de David mon père. ofandisi mosali na yo lokola mokonzi na esika ya David oyo azalaki tata na ngai. Et moi, je ne suis qu'un jeune homme, je n'ai point d'expérience. Ngai naza elenge, naza na expérience te. Ton serviteur est au milieu du peuple que tu as choisi. Mosali na yo afandi na kati ya libota oyo yo pona. Peuple immense qui ne peut être ni compté ni nombre à cause de sa multitude. Libota oyo bazali ebele koyi kotanga bango te po baleki ebele. Accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent pour juger ton peuple, Pesa na mosali na yo motema mayele pona kosambisa libota na yo, pour discerner le bien du mal. pona koyeba mabe na malamu. Car qui pourra juger ton peuple, ce peuple si nombreux? Pote nana koyi kosambisa libota na yo o bazali ebele boy. Cette demande de Salomon plie au Seigneur. Bosenga ya Salomo esepelisaki nzambe. Et Dieu lui dit, Pe nzambe alobi na ye, puisque c'est là ce que tu demandes, pote yango nde eloko sengi, puisque tu ne demandes point ni une longue vie, ni de grandes richesses pour tes ennemis, pote sengi bomo ya molai te, osengi bozi te, po sengi kufa ya banguna na yo te, et que tu demandes de l'intelligence pour exercer la justice, osengi kaka mayele pona kosalela bosembo. voici, Tala, j'agirai selon ta parole. nakosala ndenge maloba no elobi. Je te donnerai un cœur sage et intelligent, Nakopesa motema ya bwania pe mayele, de telle sorte qu'il n'y aura eu personne avant toi et qu'on ne verra jamais personne de semblable à toi. ekosalama ete liboso na yo moto moko akozala te na bwania okozwa, pe nsima na yo moto moko mpe akozala te. Je te donnerai en outre ce que tu n'as pas demandé. Pe oyo yo osengi te ngai nakopesa yo yango: bozwi, lokumu, Pendant toute ta vie, qu'il soit pareil. po te ekosalama ete moi na yo mobimba mokonzi moko te akokokana na yo. Et si tu marches dans mes voies, Soki okotambola na banzela na ngai, en observant mes lois et mes commandements comme l'a fait David ton père, okotosa mibeko pe malako na ngai ndenge tatano David asalaki, je prolongerai tes jours. nakobakisela yo mikolo. Salomon s'éveilla Salomo alamuki, et voilà les songes. pe ezalaki nde ndoto. Amen. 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 Clap your hands for Jesus. Betela Yesu Kristo maboko. Amen. Amen. I was asking God, Nazalaki kotuna nzambe, why is it that people are coming to me with problems? po nini ezosala ete bato baye epa na ngai na baproblème? Why do people come and look for you when they have problems? Mpo na nini bato bazokoya koluka yo ntango baza na baproblème? Somebody has got a broken marriage. Moto moko libala ebebi, That's when he comes to look for God. nde na ntango wana azwi likanisa koluka nzambe. And most of them, they come for prophecies. Pe mingi baza koya kaka mpo na lisakoli. And then when they get the prophecy, Soki azwi lisakoli, they think everything is done. akanisi ke nyonso ekokisami. And when they go, Pe ntango akei, they don't come back. azonga susu te. Only a few come and testify. Kaka ndambo bayaka kotatola. And they don't remember you anymore. Pe bakokanisa yo lisusu te. Next time when he gets a problem, Prochainement soki azwi he problème, will go to another prophet. akeluka mosakoli mosusu. And he also prophesy Akosakolela ye, and pray for that person. akosambelela ye. And when he gets a Soki solution, azwi solution, he runs away akokima and lisusu. comes back again. Doesn't come back again. Pe akozonga lisusu te. God spoke to me, Nzambe yandolinga boye. told me, Alobi, people are foolish. bato baza ba insensé. People are foolish. Bato baza bolema. I am tired of human beings. Nalembi bato. Even though I'm a merciful God, Ata naza nzambe ya mawa, but my people don't want understanding.
me libota na nga baza na poso ya bososoli te, They don't need understanding. bazoluka intelligence te, They need the bread, bazoluka kaka lipa, but they don't need total life change. me baza na bosenga te ya vie, changement total ya vie. Yesterday, Lobi on let me say on which day? Friday, naloba mokolo ya vendredi we were at the crusade, tozalaki na croisade, and Apotre Baraka came. apôtre Baraka ayaki He prayed for a man, and the man got miracle money. asambelaki mpo na moto moko azwaki mibongo ya miracle. So to yesterday on Saturday, Lobi samedi there are many guys, many young men in the area. bajeune ebele ya quartier They came to the crusade. bayaki na croisade. When they came to the crusade, Ntango bayei na croisade he taught the word, enseigner maloba, and after teaching, nsima koenseigner he prayed for those who are willing to be prayed for. asambelaki mpo na baye bazalaki pre basambela mpo na bango, And we finished the crusade. mpe tosilisaki croisade. But when we were going, Ntango tozokende those young men, ezalaki na bilenge mibali moko they began to say, no, babandi koloba te, we wanted money, miracle money. biso toyaki mpe koluka mbongo ya Today you have miracle, not released the miracle money. lelo libere mbongo ya We miracle wanted te, miracle money. toye koluka mbongo ya miracle. Mo yebela, yebela, tulingi mbongo, yebela. They began to sing like that. Izo babandi koloba bongo, For them, they didn't come to change their life, bango bayaki te mpo vi na bango but echange, they came for the bread. bayaki koluka lipa, They came for the miracle money. bayaki mpo na mbongo ya miracle. I want to ask you a question. Nalingi natuna motuna, What are you looking from God? eloko nini ozoluka epai ya nzambe? Are you looking for miracle money? Ozoluka mbongo ya miracle Or you looking for total change of your life? te ozoluka changement total ya vie na And yo, you become a millionaire forever. okoma millionnaire ya libela? What are you looking for? Nini ozoluka? Are you looking for healing? Ozoluka lobiko ya nzoto, And you get healing and you stay the same way you are? obika mpe otikala kaka ndenge ozali, Or you want total healing te oza na besoin ya guérison and then total you become a millionaire mpe okoma mpe and millionnaire even go to heaven? mpe okende lola? If that's your mission Soki yango posa na in yo this place, na esika oyo you are going to be that. okokoma yango, But if it's not your mission me soki eza posa na yo in te this place, na esika oyo you get your miracle okozwa miracle, and you go. okei And after years mpe again, nsima bambula you come back okozonga to lisusu look another miracle. okoluka But miracle I mosusu. assure you, Me nazora problem you have ke problème nyonso oza nango before it came in your life, avant problème wana ya na vi na yo, God spoke to you nzambe alobelaki yo about that thing. mpo na yango. Do you know that losing what you have lost Oyebi koperdre eloko operdre because parce que you neglected the voice of God? onegligeaki voix ya nzambe. Loba a partir de lelo Ti à partir d'aujourd'hui nakoyekola mongongo ya nzambe. nakoyekola bongo. A partir de lelo nakoyekola mongongo ya nzambe. Nzambe akoloba na ngai. Do you know how much you have lost because of not listening to the voice of God? Oyebi biloko boni operdre mpo na kozanga koyoka mongongo ya nzambe. Listening to the voice of God Koyoka mongongo ya nzambe and understanding what's going to happen to you tomorrow, mpe kososola oyo ekokomela yo lobi it is very, very important eza motuya makasi than a miracle you get today. koleka meme miracle oyo ozwi lelo. Because the moment you begin to listen and hear from God, Po ntango ozwi makoki ya koyoka mongongo ya nzambe, no problem will come into your life. probleme moko te koya na vi na yo. Même si tu dis pas amen, c'est ton problème. But I know Me nayebi the major thing eloko ya motuya for a man to have oyo moto akozala nango is to know about his tomorrow. eza koyeba lobi na ye. Do you know about your tomorrow? Est-ce que oyebi lobi na yo? Do you know what's going to happen to you tomorrow? Est-ce que oyebi nini ekokomela yo lobi? You know that God has already spoken to you about it. Est-ce que oyebi ke nzambe alobela yo mpo nango? But you cannot understand. Me yo ozososola te. God, the Bible says Bible elobi in Jeremiah chapter 1, na Jérémie chapitre 1 verse 4-5, verset 4 na 5 he says, alobi I knew you. nayeba yo, I knew you nayeba yo before you entered your mother's womb. avant ozala na libuma mama. I have the plan for you, Naza na plan mpo na yo not to destroy you, ya kodétruire yo te, but to prosper you. me ya koprospere yo. So every day, Mokolo nyonso I'll need time, me and you, naza na posa ya ntango yo na nga so that I can tell you about your tomorrow, mpo te natalisa mpo na lobi na yo so that you can go through your plan. mpo okota na baplan na yo. But how many times Me ntango boni God gives you the agenda for tomorrow nzambe alingi apesa agenda ya lobi, and you are not ready to listen to me it? yo oza prete ya koyoka mongongo na ye. And then when you go out, Te ntango bimi you make a mistake, osali you libunga get a problem, ozwi problème and then you begin to cry. mpe obandi olela. Every
tear that you shed, mai miso nyonso ozotangisa it is your own ignorance. eza mpo na ignorance na yo But moko. God has already spoken me nzambe asi alobaki na ye about what you're gonna see today, mpo na oyo komona journée ya lelo. about your today. lelo na yo God already spoken to you yesterday. nzambe asi alobelaki yango lobi. nayoki maboko na yo sosoli yango te lelo na yo deja nzambe alobaki yango lobi. I have the plan for you. abi naza na plan mpo na yo. The plan I have plan naza nango is you to prosper. eza mpo yo prospere. In my hands, na loboko na nga I don't have any plan to destroy your life. naza na plan moko te ya kodétruire vie na yo. I don't have any plan to make you fail. naza na plan moko te ya kofaire échouer yo. I don't have any plan to make you sick. naza na plan moko te ya korendre malade. I don't have any plan for you to fail in everything you do. naza na plan moko te oyo ekopousse yo oyo échouer na nyonso kosala. Or to lose your marriage, to perdre libala or na yo, to be single, to ozala or célibataire, to be sterility. to ozala stérile. In my plan I have for you, na plan oyo nga naza nango that one I don't have it. biloko wana eza te. What I have in my plan for oyo you naza nango na plan mpo na yo is you to prosper. eza yo prospere. Alléluia. Prosper. yo prospere. Is you to prosper. po to Is prospere. you to prosper. ezo prospere. Now I want to ask you a question. siko natuna motuna If God's plan is for you to prosper, soki plan ya nzambe mpo na yo eza o prospere and you have God, mpe oza na nzambe, why are you failing? mpo na nini ozo échouer? mutuna Why are you seeing what you are seeing? mpo na nini ozomona makambo oyo ozomona? Why are you not succeeding? mpo na nini oza koresur te? Why are you running around in one place? mpo na nini ozozunguluke kaka esika moko? Why is it that whatever you do it fails? mpo na nini oyo nyonso osalaka eshuwaka? And He has the plan for you, me aza na plan mpo na yo for you to prosper. oprospere. But why are you sick today? me mpo na nini oza maladi Why are you lelo? wasting your money in the hospital mpo na nini ozodepanse bambongono na bahopito? It's because you don't want to listen to the plan. eza paske olingi koyoka te baplan na ye. Every soldier, soldat nyonso they get a parade bazwaka basalaka parade every day chaque jour so that they can get to know the plan for today. mpo bayeba plan ya journal lelo. If they are putting a present on chair, soki bakotia président na kiti they give him the plan bakopesa plan, and they tell him this year, bakoyebisa ye mbula oyo in these 5 years, na 5 ans you oyo must do this, esengeli osala boye, you must do this, osala you oyo, must do this, osala oyo, and every after this period, mpe nsima periode oyo you must do this school, esengeli osala ekole, this school, this school, osala discours. and tell us what you have done, na discours na oyebisa biso baréalisation na yo what you have managed to do and what you couldn't manage to do, oyo yo osali na oyo okoki kosala te according to the plan selon plan oyo which was bapesaki, given to him. oyo epesamelaki ye. Every day, mikolo nyonso the prime minister premier ministre must go to the president asengelaki ede pa président and give the report apesa and rapport say this is what we managed to do. ayebisa otala oyo tokokisi Now kosala, tomorrow we need to do this. lobi tosengeli kosala boye. That's how the world moves on. tala ndenge mokili ezotambola. The Bible says, bible elobi let the things of earth tika makambo ya mabele teaches you the things of heaven. elakisa biso makambo ya likolo, Let the things of earth tika makambo ya mokili teach you the things of heaven. eansene biso Hey! makambo ya Right likolo. now, sikoyo the heaven. lola, I don't know. Wait, are you listening to me? eske ozoyoka ngai? Are you listening to me? ozoyoka ngai? Now, sikoyo heaven lola also has got a government. eza mpe na gouvernement. You are the deputy of that government. oza député ya gouvernement wana, You are the minister of that government. oza ministre ya gouvernement wana. maboko ya baministre eza wapi ye? I've been telling you that you are living for the purpose. nayebisa ko ntango nyonso ozovivre mpo na ntina, You are living for the purpose. ozovivre mpo na ntina. Now, sikoyo in this our business na kati ya mosala na biso oyo of the heavens, ya lola, there is a way we go into our meetings. eza na lolenge moko tokendaka na bareunion na biso. In the Bible, na bible in Genesis, na genèse, when God created man ntango nzambe akeli moto, and when he made man, ntango asali moto, he never commanded man to sleep. apesaki moto mitindo te alala. He never said to man,
alobaki jamais na moto that at night you will sleep ete na butu okolala and during the day you work. na journée nde okosala. No, Jamais. he never said that. Aloba yango te. Prophets. But you need, Mais oza na posa. you are two in one. Yo oza mibale na kati ya moko. You are spirit and this flesh. Oza esprit pe oza chair. You are flesh Oza nzoto and you are spirit. pe oza pe molimo. So Alors, whenever you work, tango nyonso ozosala you must work according to the ways of God. esengeli osala selon lolenge ya Nzambe. Because he said he has the plan. Po alobi aza na plan. Now tell me, Siko yebisanga. did he talk to you about tomorrow? Est-ce que alobeli yo po na lobi? If he doesn't talk to you about tomorrow, Soka alobeli yo te po na lobi. it means tomorrow Elakisi ke you lobi are going to make mistakes okosala ba erreur. because you don't have a plan for Po tomorrow. oza na plan te oyo ekotalisa lobi. If he has planned you to get money in Gombe, Soki aplanifiaki te yo kozwa mbongo na Gombe, he will come and tell you, akoya koyebisa yo, my son, mwana na ngai, tomorrow lobi you're gonna go to the Gombe okende na Gombe, and the person is going to call you moto moko akobenga yo, and you get money. okozwa mbongo. That's the way you must go tomorrow. Lolenge wana nde okotambolela lobi. Tomorrow don't go anywhere. Lobi kokende sika Just mosite. do that. Sala kaka nde na When lobi. you do that, Soko you're sali, gonna get what you're looking for. okozwa oyo ozoluka. Then when he speaks to you, Pe soki alobi na yo, you wake up in the morning, yo olamuki na tongo, you forget everything that is spoken to you. obosani nyonso alobaki. Instead of going to Gombe, Na esika okende Gombe, you go to Masina, oke Masina. where there is a plan of evil, Esika plan ya mabe where ezali. the enemy has put the potholes. Esika monguna sa timuli libulu. So when you go there Tango ke kuna and you get an accident ozwi accident, and you begin to say, obanda oloba, I wish God is back to me. oh soki na Nzambe alobelaki nga o. But he spoke to you, Mais solo alobelaki but yo, you didn't understand. mais yo sosolaki te. How do people die? You know, people die too much. People are dying today because they don't want to listen to the voice of God. Oyebi lelo bato bazokufa mingi paske baboyi koyoka mongongo ya Nzambe. Today, people are poor because they don't know how to hear the voice of God. Lelo bato baza babola po balingi te to bayebi te ndenge koyoka mongongo ya Nzambe. The Bible says Bible elobi in Job chapter 3, verse 14. na mokanda Job 33 verset 14. Listen to me. Yoka ngai. God speaks once or twice. Nzambe alobaka mbala moko to mibale. He speaks, Alobaka. which means Elakisi we are serving God tozosalela Nzambe who speaks. tolobaka. Our God can speak. Nzambe na biso pa alobaka. Our God speaks. Nzambe na biso akoloba. So we serve a God who speaks. Tozosalela Nzambe oyo alobaka. Yes. Baba te. And he doesn't speak once. Alobaka une fois. He doesn't speak once. Alobaka kaka une fois te. He can speak 2 times Akoloba mbala mibale. or 1 time To akoloba mbala moko. or 3 times. To mbala misato. But are you ready to listen to the voice of God? Motuna ezali ke eske yo za prêt oyoka mongongo ya Nzambe. Your business failed last year. Bafaire no eshiwaki année passée. But you know it is spoken to you before it fails. Mais oyebi ke Nzambe alobelaki yo avant bafaire échouer. You are running out of that marriage today. Ozokima libala wana lelo. But you know that before even you went into that marriage, God has spoken to you. Oyebi te avant kokota te na libala wana Nzambe alobelaka yo. People no longer want to listen to God. Bato balingi lisusu te koyoka Nzambe. People no longer want to ask God. Bato balingi lisusu te kotuna Nzambe. They want to do things according to their desire. Balingi kosala makambo na posa na bango. Today you are crying that the business has fallen down. Lelo zolela bafere kwei. But before you began, did you ask God? Mais avant banda bafere wana eske otunaki You Nzambe. are coming to God to ask about your situation. Ozoye pa Nzambe otuna likambo na yo. But before Mais avant it happened, esalema did you get time to ask? ozwaki ntango ya kotuna Nzambe. Today you are damaged. Lelo oza par terre, You are damaged. oza presque détruit. But before you became damaged, Mais avant ozala détruit, you ask God, eske otunaki Nzambe this job I'm going to get, ete eloko na kozwa this job, mosala oyo have you accepted me to go? eske Nzambe osondimi ke nazwa yango Oh, you didn't ask it. to osengaki otunaki te.
avancé. He said he speaks alobi ke alobaka once mbala moko or twice, to mbala mibale, but man kasi moto perceive not. aza kososola te. Man perceives not. Moto aza comprendre te. Man is waiting for the big voice. Moto azozela mongongo makasi. Yamale. Jean-Marie, Lelo. aujourd'hui, Kende na Zando. va au grand marché. Obanda kuteka makala. Commence à vendre les charbons. Na yango wana na kupombolo Et yu. par ces affaires, je te bénirai. Yoki. Tu as écouté? Zamba lobina ngai. Zamba. Dieu m'a parlé. Dieu m'a parlé. Otazeyeka. Okonuna. Okozela mungongo wana. Tu entendras cette voix Okotikala kuyoka yango. Te. et tu l'écouteras jamais.